Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na katia chronique de Net TV. Place nini oyo masolo ya solo ezalaka. Lobi na sala ki partie 1. Le loza partie 2 et je pense que na ko clôturer sujet oyo puisque ezo koma mulai. Grâce mbizi pe auti ko finga rebo. Batinde linga mwa audio na ye ba me vidka video na ye, mais munga na ko répondre grâce mbizi te puisque na ebi asalaka simaya. Nana ketchup. Nana ketchup mutu afuta kaye po afinga kabatu. To yebi yango. Me logo na ku lobanano ne bandeli. Ka video oyo botala yango. Video na chaki pe lobi. Video moko boy. Botala video oyo nango. Botala faso oyo. Fali ipupa zo boude mwasi na ye. Azako boude ye. Me mwasi azako force. Nana ketchup azako forcer bolingo botala na image azo forcer mobala azako na te mobala azana emotion te et pas nani sentiment ezate na ebite soki ba nana ketchup akanga fali na kindoki akanga na kisi poati kalawana parce que ba video nyo totala otomona ka esika nana ketchup na fali pupa baza omona penza c'est comme si baza ba camarade mes relations ezala kate ba simba na kate soki asimbi fali fali asimba kayete Toto la kaba video, bota la kaba video bino moko. Fali aza la kana sentiment na ba emotion ata mukete e pa ya nana ketchup. Me so bota li ba video ya rebo chulo na inosbi bozo mona ke eza ba fe de l'amour, ba novelas, ba video ya ngwana. Bozo mona ke bana baza ko vivre vi na bango, bazo vivre fruit ya bolingo na bango, baza ko vivre penza vi na bango. Compare à nana ketchup boza na ndaku on dirait boza ba roommate na bitso na français roommate zani na bitso boza place moko bozo sentir penza bolingote batunde baza ko donc nana ketchup baza ko forcer amour et puis amtia batuna ba réseaux sociaux ba lobela kayé moi si a fallu moi si, ko forcer ko ba forcer ka bolingote ba forcer ka bolingote bolingo za ezala ka décision soki mobali azolinga yote ko forcer te mais fali peza na passe moya boya yo ezate ko bima pa tellement que batu balobalo mingi pona bino e ko bima bien te yango bona ka fali on dirait bo divorce mais na public yo la kisa olinga ko forcer bozala na mutu koza ko forcer bozala na nda koza ko forcer totala ka ba video ozo forcer mama nana ki cha poza ko forcer ozo forcer mais mutu oyo bozo kota bolingi bosala kombana mutu oyo boza ko bozo luka a forsa kané bolingote. 1. Azana no kitoko kole kayo mama alekio na kitoko, alekio na forme, alekio na charme, aza attirante, rebo chulo aza attirante, aza charmante, aza na forme, aza belle, aza na taille, aza jolie. Ba kombo nyoso to bengela ka basi aza nango. Mais mama nana ketchup en esprit a bien. Otia ba produit nyoso na nzoto. O pakola ba seri nyoso. O kota ba salo de beauté nyoso. Kobima nona salo ozalaka no kaka. Ba photo totala kana ba réseaux sociaux ezalaka ba photo osio tie ba osio banini. Eza ba photo ya ba application. O appliquer na yo appliquer. Be ba photo original ezalaka bongo te. Toyebi. N'esprit ya bien. Oza deja mama mukolo. Oza pe na bana plus de 5. C'est déjà beaucoup. Ozana droit ko respecter yo posa mama ozana foyer ya mobali na yo me comportement na yo ndeza ko tinda tozongisa ko na nzela comportement na yo ondire mwana muke ondire mutauti village asituke li ba réseaux sociaux yango za ko tinda to banda ko manke yo même mutu lokola botala ko fio lo mide na grandeur na ye azana mwasi oya vivra abanda ko vivre poto depuis kala bomengo aza nango yoko kuka okopusa na te beauté oya aza nango yoko pusa na te okomeka kutu te mazala kana simplicité okoye bate ki aza mwasi ya légende okoye bate simplicité mais yo mwa mobali kaka na ba evre ya grave ezate banzembu ya malonga ezate chance kaka aza mutu akobima bimalingi alingi makambo ba ya ba polemique makambo ba division yango zo bimisa fali on dirait eloko moko boy mais eloko te mais soki kasi mama nana ketchup soko zalaki kasi mwasi ya wera mwasi ya kofi
soit moi si ainosbi mais olinga kio boma batu na réseaux sociaux olinga kio boma batu na réseaux puisque eloko ya muke ofali a salaka eloko ya grave pesa la kati mais oza ko embrier batu na réseaux sociaux nda kupe ya malonga ezati eloko ya malonga ezati ba mituka na soki ya location pe soki eza ya yo memango na Kongo tondima po na Kongo zo tomona ko zo kumbaka babala banini ba Toyota eloko ya malonga pezati tika batu na makelele tika kwa mbriye mwana batu rebo chulo mkula korepondre yu ako yabu ya baaba nda koloba uko eko sala bino pasi mingi paske aebi koloba ako alekio na franse ufani na poto mewebi franse te mama na nakecha kwebi franse te ufani na poto mewebi franse te rebo afanda kana kongume alekio na franse epina ba aksana ba tomana ya franse alekio aleyebi lingala aebi soki angle koleka yu kote mino kwa lekio mofani na poto kaka musala na yo ba meshe ba plante ba plastique na nzoto aolia ko se développer ke natana ba kour moko boyo sa isa la mobali miozo lia kali ka mbonga ya mobali kaka nazo na ba wana za video mususu na koya parce que bolingito ya tokoya na biso ngana za gardien ya so gardien ya temple ba griffe soki ba lobina ko répondre na koya ko répondre yo na pesi nanu kinga kati mbote sika za de partout na ebi azamo lobela sika ya ba griffe bosunga ye bo a continuer na musala za ko sala pe abosa na teke biso ba vienne tozali soki azana likambwa bengaka atana ba émission alobela ka pe babiso parce que toza ba gardien ya temple toza mama oyu ya zoba ya bolole oyu azeko loba makambu etali bantu botala ba video oyu botala ba photo ya nana ketchup bantu alata kaboye soki rebo chulo boza ko pekisa ya alata bongo bozolo babiso ba bantu toza kaboye sika oyu elateli ya nana ketchup eza ndenge nini boza ko jiji yango ndenge nini awa esali kutu de mwate nikime ngalata ki mayo de ben asa kosepeli sa vi mwasi oya zanga so ni mulaso ya numero 1 mulaso ya bakongole na poto grace mbizi asali ba emission ba emission alekina ba chaine ye moko na ba emission na ba marilo omuto donc epua ya kala bufingi mwasi ya batu mama ya bana ya batu asali bino eloko te asala ka ba emission te alobaka na ye makambu alobaka te na ba emission atikala jamais ko sala emission asala ka makambu ne na chaîne na ye personnel Facebook na ye personnel bozoko taka kuna na chaîne na ye kolukisa maloba ya ko fingisa ye alati elamba na ye bozwi ba photo bofingi me boza ko bosa na ke mutu oyo boza ko finga aza mwasi ya fali vre mwasi ya fali mwasi oyo boza ko proteger bozo mona alata ki pe nzoto abimisa ki mabele libanda pona ye ezalaki normal me yaniki menga bosali yango skandale bokomisi yango skandale malgré ça a répondra binote atikala jamais koloba eloko atikala jamais koloba likambo bozo mona te ke boza kopola orepo les imbéciles par silence niki menga za ko lakisa bino kombie boza ba imbécile kombie boza ba inutile na vie na ye soki lelo niki ablati gen afandi libanda bokosale lango emission puisque boza na posa ya actualité nana ketchup azala kana actualité te soki eloko nyoso akolata eloko nyoso akosnape bato batala kango kaka eleka nango bongo me soki niki menga lati kola alati mayo de bain monde mobimba ekoloba différence ya grandeur ya bato ya bamona kana biloko abongo niki menga aleki nana ketchup na makambu tu na simplicité na savoir faire na savoir vivre face au monde la kena ba réseaux sociaux pona ngai niki menga aleki nana ketchup na makambu tu nazolobelana na ndenge ya kibomoto savoir vivre aleki nana ketchup niki menga savoir faire savoir vivre makambu nyoso ba comportement aleki oyo soki bomoni ya mabe mais ça toujours bien par rapport ya nana ketchup
puisque mwasi oyo boza kokumisa mwasi ya mokonzi mwasi ya mokonzi mwasi ya mokonzi azalaka mwasi oyo asangisaka azalaka mwasi ya unité azalaka mwasi ya kimia azalaka mwasi ya ya bisengo me mama na bino oyo boza kokumisa mwasi ya mokonzi aza mwasi ya division mwasi ya kanda azon dire demo moko boy mama na bino nana ketchup fali bosi bomone aza ko sepele sika tambolaka nani muta mona pena fali aza ko solola aza ko seka fali aza la kamutu ya souci mutu ya mawa so botali penza to longoli ki fanatisme fali aza la kamutu ya mawa pourquoi bino moko boyebi ba réseau pourquoi fali aza la kamutu ya mawa aza na bana oyo alobisaka te aza na bana oyo monaka te mais soki batunye ba makambo ya bana na niveau ya ya libanda to mona ngo na toyoka ngo pe na Côte d'Ivoire na ba vidéo na télévision alobela kinde mwana na liboso mwana mwasi mwana na ya mwasi keina alobela ye atikala jamais ko lobela ba Marco si shoyo mwasi mwana oto ebite soki identité neza la ya nani ka soki nanu oyo nani boxer alobaka aza mwana na ye mususu pe mwana ya boye mais oye ye moko alobela penza na televizio alobela mwana neke ina epupa. Sika, ebo za kuzua, mama oyo azaka na ba division. Na mwasi oyo, malgré division entre bana, azana espia kusangisa bana. Boyoka ngo na ba ujo, ye na tata, tata na bango soki tata soki tina. Boyoka, mama oyo soki nikimenga, azana souci ya kusangisa bana, bana bakuta naka. Melelo soki ba konfle komi boye, se paske nana kecha pazana alingi ba bana wanate. Mama mobimbo azako boya bana legitime. Azako legitime bana illegitime, me bana legitime azolinga kutia bango pembeni. Heureusement ça me paye la lagate bana ngo bazoko la bazoke ni ba université toujours mona ba photo ya ba ya mwana na liboso na zo snapper na université mwana na ya mi balwana tala mulai tala ba bassin tala bazola ta ba gen ngana za noko na iska na zo tambi mwana koli mwana zoko la sika mwana zoa elongi ya fali 100% mwana na iso ki kikelia azoa elongi ya fali 100% me bana wana fali aza kontre ya kotala bango moya mona bango ezate awo fali auti auti ne tourner États-Unis ko kenene na France ko kita na France eloko aliboso asala ki moya mona bana mais asala ki bino baba waro boyebi makambo yote soki na bandi ko pese la bino ska ba detay makambo belo biso to mona ko to yebi boko boko za la bouche be boko za la bouche be boko prendre makambo yote mais biso to sala ka moya nyoso to tiaka to tiana se to lobela ka makambo wana te puisque za soki elo ekomi na réseaux sociaux te eza makambo privé mais to zo lobela ngo parce que ezo koma na réseaux sociaux wani komi deja makambo batu nyoso sika mutu lokola bo comparer mutu oyo ya ba division ya haine mutu alinga ka batu te bo kende ko comparer na mutu lokola rebo rebo nano ayekoli vite azana nu mwana na makambo ebele atika la jamais koleka na ba boulevard atika la jamais ko sala biloko oyo ba mama misusu ba mama na bino ba sala atika la nano ko sala makambo wana te azana nu mwana aza koyekola vie mais sike loko esali e grandeur ya rebu chule zanini aza koyekola vie na foyer na kacha foyer na ye ba yena mobali ne bazo yekola vie ensemble bazo kola ensemble avec bolingo na bango mais bino bozo sepela na ngote yango zo pesa bino jalousie ino sibi aza danger aza ya nzambe nzambe mutapona kiye boko destabiliser kote musique boko kakite bomeki kote ba concert bozo kokate boye kote foyer bozo kokate kote ndule boye ye boye bi deja bien ke kote musique boko kayete boko meka payete azo sala makambo na marque na ye na ta na ye na esprit na ye yango bozo kokate puisque makambo faso me maka musique na ye na faso ba kongole ba mela ka musique za différent avec ba nzembo aneoyo aneo fala bi misi pi de 6 chansons 6 metozo eloko ya malonge zate 6 chansons chaque mois nzembo zako ya chaque mois mais eloko ya malonge zate mais ino sibe bi misi nzembo moko et donc za 6 chansons contre nzembo moko bozomo na ba evre bozomo na ba resultat bino moko ezelo ko lobate na ba qualité ya clip qualité ya son bokota lango kaka ya kitoko et pa ya ino sibe
yango na webisa kabino ke Fally azalaka asila na ye na ingaka na loba penza mingi te pona Fally puisque bana na ye bazota langai na minicho ke ina zota langa na minicho ke la zota langa mama na bango nani oyo nikimenga zota langa mwana loba mabe ya Fally ezate puisque azabo fenanga nan. Et puis à komisika azamu kimoko il faut na ting na ningisa e pour comprendre que moi si oyo abali moi si wache na ndako azazabu azabiente azamu si abiente mais malheureusement peniki menga linga ka koyoka sukombo ya falite abengana ye eloko na za ko senga sika nikimenga yokela Fally pupa mawa nazo na emission wana okoyeba pourquoi na lobio yokela ema oza na obligation ya koyokela ye puisque nazo ya na emission wana okoyoka soko yoki emission wana yokela ema pona ebiki abetela abetaka ba porte alukisa ko na ndenge nyoso aza kobenga yo aza na posa bosolola mais Fally aza kozoka na kati aza biente boyo kané bo, na zone émission nga na mtu na sala ka bémission so na yoki likambo na imaginer na sali conclusion puis na bémé na memeli bino conclusion yango bomona kana sala ka bémission kaka ya mike mike ya mkuse mkuse puisque l'état c'est de l'argent ou lien banda kolobe banda ki boy ezonga ki boy ekende ki boy kozola bino inert de tamievo na ya na synthèse ya makambo ndenge na yeka kana émission oyo rebo chulo ndenge no chikoloba aleki mwasi ya Fally na intelligence na kitoko na jolibilité na cuteness na taille na charme makambo wana nyoso rebo chulo aleki so totali pe tozui même comportement même beauté wana extérieur bo mona pe nikimenga aleki na beauté na jolibilité na aza charmante aza attirante makambo wana nana ketchup aza na ngote sokili yawa on est dans les bons bye.